ngombe na ngai na sina sokola ka na cheka on c'est trop bien. Oeza huile nanga, oeza tomate nanga na tangawizi, oeza ail, oeza ndembi, oeza mayebo na ngai na sombaki. Nati ngombe na nga bomoni. Bomoni nati ngombe na ngai. Nati ndembi. Ndembi na nga. Nati ail. Ail. Nati oeza tangawizi basi banika libela. Nati matungulu. On a ajouté ça poussière nanga. Dès on fait combien de minutes au sol là. Ngombe nanga bomone beli et sali ine dita na moto. Ajouté mon sucre tomate. Nateka lutu moko. Tomate na ngana nika kiango na kotika ngo ebela te mayebo na nga oyo eza mayebo na ngana te nazobetisa ngo mpenza mingi te natia mai etoka moke nanga na kati wana eza 3 natia mai nazotika ngo ebela moke